Bosala nde nini vraiment? Bosala nde nini? Moto afinga yo et puis bozongana, bolobana, bokoma ko, bokoma koseka, bokoma kolia lisusu esika moko, me moto afinga yo. Bosala ndeni? Bino mpe bato bofingaka bato, bosala ndeni? Ofinga motu et puis obosana na yo, ozongela lisusu moto yango. En tout cas nayebi te, parce que nga soki moto ofinga nga, en tout cas nalongola yo na vie na nga. Donc nakosalaka kaka na bando, osalaka kaka lokola nayebaka yo te. Bino bosalaka ndeni? Ozala motema ye, moto afinga yo mpo ozongisa ye lisusu pembeni na yo, hein? Vie eza kaka moko. Soki moto afinga yo, parce que ya de kofinga ye, kofinga soki moto mosusu, moto afinga yo, surtout soki boliaka na ye, bomelaka na ye, ocontribua na vie na ye, ke afingi yo, en tout cas kozongisa ye lisusu na vie na yo te. Sala lokola oyeba ye te, omona ye te, oyoka nkombo wana te, hein? Botika kosalaki moto afinga wa mpo ozongisi ye lisusu pembeni na yo. Non, yango wana bato baokufa.